yonde kasi ye pa ki makite bango pe ba so bazongi mikolo yo bango ba yende ko zonga mi balele na o changer de nos confao bango ba yende ko zonga ko zonga basara ki ba yende ka na ite bi ko ndi bo ba dotela ngama bango ba ka deke ba ye ko zonga de de ki ni ngoti ya ngonde aye bi 07 a ye bi na benga 05 na 05 tala ma ngama zo yo ko tala ma zo yo ba ze sanga isa ma musufu ma za po na bi note Tokina, Oyebisi Bango, et Bassa, la Sous Bassin, Badisus, Telon, et Nanukuna, Awangana Bengi Baleki, Baza, Tokina, et bon Zelani Toki. Bokotun, c'est la Ganzelo, tu y es. Bango Baza Bana, mais Bassiba Coli. N'est Baza, la Soki, le loi Bali à Robota. Baza Bana Mikete. Bango lokola ba moninga bonde ko olobi azate bango ba moninga yo kotina maba ya yibinga pongale na moni emba mona reconnaître yes yo siko malobo yo koloba yango ye akosimba tanga ko mona ndeko na ko yebise to zakina mama to zakina fu ta marambo lo ba mi bo mango lo ba mi bo ba dai bien fantastique info ngai na uta ko yebisa bino ke na yaki Narobaki kebo simba lisusu te. Leki kozaragi te? Kozaragi. Kebo simba te. Ifanda bongo. Eh? Kaka ningi na huti kuloba kuli. Albi narobaki yango. So kite mbele si bachaki. Melokola narobaki yango ba respecte. Asali peloko te. Ezape permite eloko yozo sa. Eko kipe kuzika. Falo senga. So ke nazana truwa ke osala yango. Ezape permite. Et qu'on peut téléphone. Ce qui fait tembe, n'a mais caca n'a pas eu ça. Il y a pas ça. Il y a besoin de you. Kasi yango na lobi fale a singa, ba singa. Kasi a plus. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Mbote na balandia fantastique info kimia na nzambi za mabota na bino totondi samina esengo rosel na bino video ya lelo ezali molobeli na bino ambassadeur de la terre Lucien Bokite wana na zwami na kati ya ville province ya Kinshasa na commune ya monene ya Maluku pe nazali précisément na kati ya village Ndunude wana na zwami na chef coutumier ya Ndunude autoropé sa maloba amiga pe ko présenter pour na ndeko zone ndemo kili mbote chef voilà, mais quand on s'est présenté la bandeko au Bazolanda yo Mokili Mobima Nanzela ya Fantastique Info Télévision. Ozali nani pe tous amis wa pour expliquer avec beaucoup de détails. Ngai chef Clovis na village Ndunude. Na kima kimi bondo. Banda 3e mois. Mais kimi koti na zongi mboka na ngai. Na nito na za na village Ndunude na na posa batu nyonso ba kima ki. Bazonga zonga bamboka na baninga ba chef bazonga bamboka soki otiki mboka eza malamu te chef azala apo na kisha sate to bundela bamboka na biso nga deja na komi kozonga mboka nga na ba fermio batika ya misala bazonga zonga po misala na bango ekere liboso na miniti oyo nga chef naza na village na ngai naza na village na ngai na yena sodate naza kaka nga na baleki na ngai sa problème Ozaka Ranabalé qui n'a pas de problème, et l'Oba, présidente ONG Hymne 2, ensemble, développant nos villages. Bisous, allez, on a pour ça la promotion et développement de la Katia Village. Alors, tous les amis de la Katia Mbokana Yon Dounoude, Oyo et Zalaki, Passi, Oto Kenegé, Tinanda Kuna, Komona Ndenge, ils allaient vous abandonner, ils sont sous la Tikala Kiwana Bangomoko. Babilo que belé belé wana tika matite botaki. Lilo zongi na village na yo. Et l'on est rassuré. D'abord, il y a une sécurité qui est là, puis il y a un kimaki, un villageois qui est là, puis il y a fermier qui est là, puis il y a un rassuré. Bon, et là, on a eu un sabango, il y a les bossus et Zaké, tous à la Nabolingo. Tous à la Nabolingo, il y a un sungana, pour tous à la malam. Il y a un balai, il y a un kolobaki faux, pour la poufanda. Foko benda bandeko nyoso bazalaki musika na ba fermier na libota tuto zonga na bamboka tango tuko zonga wana bolingweza la ya koleka ndenge tozalaka liboso
pour les lois basoda baza tozo tambola na basoda na ba village basoda bazali biso tozo kima kimeza malamute tozo vivre na pasi ko lia pasi makamunyo so pasi mais so ki tozo ngi bamboka nde na ba fermier to sala misala ko tozo na malam na ba ninga ba chef bazonga pe bamboka na bango po ba ndeko nyoso ba kima kima na bazongo po bazo souffrir na kati ya village ya Kinshasa. Voilà bazo souffrir na kati ya village ya Kinshasa. On a un message à chef Clovis ou à lancer pour la bande d'écho Bazali. Alors chef Clovis, mais qu'un peu expliquer le village Nini où ils allaient Nzinga Nzinga na Ndounode. Est-ce que vous avez beaucoup dit? Bon, il y a les bossons dans nos villages qui petit. Il y a mis balé pendant un moment Ndounode. Il y a mis ça Ndounode 1. Et après ça, son. Après son, donc il y a un moment Nini Nta. Après, ta balumu sau bamboka wana na kiseke ba chef wana fo bazonga po bamboka nyoso to kokana ndenge to zalaki ke bozara po sabokuta na ba renyo ya ba chef bino to bo uti bamboka na bino na bandeko boke ba renyo. Voilà boke ba renyo ezali message ya kituko oyoyo et c'est pelisi bandeko nyoso bazolanda bino bazolanda yo na minute na zile ya fantastique info mana ebi ba concessionnaire ebele oyo batiki Batiki ba ferme na bango vide. Alors ils allaient voir message qui toko oyoyo et c'est que bandeko azo na biso de partout ba me ko partager vidéo enfin qui est comme là bandeko oyoyo bazali concerné na message. Alors chef on a libéré yo to sali course na yo to ko vite na descente. Alors par rapport il y a citation o emmi ngai na yo to kutana fantastique info na yo chef ya ndunu citation ya mama Charlie o na concession na ye o ngana ya ki na période zali vraiment ya maria grave to kutaki ba pour nous c'est là qui un peu abandonné tout ça à cause ya bambobondo les autres gloire à Dieu te kotinga ina yo mais te kuti chose grave to moni na terrain ya mama Charlie oyo ba meki ko laborer ba meki ko laborer ba meki ko ça ba labor ils allaient un peu éparpiller c'est comme ça to moni ba sali 1 hectare c'est comme ça 1 hectare et demi ainsi de suite. Alors message wana et lo ko wana salami yo en tant que chef koloba nini bon en tant que chef ya libosona na koloba eza faute na yete. C'est la faute ya mibondo o ba kimisa kibiso pourtant le chef azana mboka na ye a pesi fermier sika ba koki ko négligent mais ko kima ya chef eza mutu nyoso fakota eza nde ba loba kan ko iso ga za te mwana ko ifo ba sakana na ye eza net ba fermier tant biso ba ko ito za te fermier ba sakana na ye terrain na ye ba ko sala po chef akima fermier pe po akota kuna azobang me makasi ya fermier za kamfumu ayebe mfumu za kuna na memela imu akoli akoya asengi nzela po atosololi sololi bake basali musala me chef azati mtu nyoso akokota yango to ye po to zuwa solution pe to zui solution to zonga na mboka kwa solution niyo pe si po na d'abord ya dossier pour mes alliés pertinent pour na biso ya mama Charlie oyo d'abord muta sala ki perte konini ba manyo konenga te kana pri ya bien te kana pri mangondo vi ke situation e komi ezo dépend na yote ezali kama koma ki deja. Alors solution nini li kamoni nyoko loba po na mama Charlie parce que mama Charlie azali yemo kote azali na bana o bazali na semana o bazota la dossier vraiment avec beaucoup d'intention et beaucoup d'intérêt ya konene li ke ke solution kozoma po na mama Charlie na moni na mukuse na lobi perte zate perte zate po baloni lo kote basali labour yango na lobaki ke mama lokola basali labour yo moni labour yonde mutokozwa solution wana pona kozwila mtu wana solution po ndenga sali asala mwa perte wana za solution ya mama kozwa pona nga chef yango sina salaki na yaki pe na estopaki batwana basali pe lisusute a part labour ersi basali te bio pe basali te basali pe te me batango chef yo zali mokonzi yo selon to yo ki ba information dans une mboka qui aujourd'hui ma chef au cousu beaucoup na yo na voix normale ou essengi na mibi na libe ko na bino ya ba ou bien ba teke ou l'équipe bongo de chef ou vraiment ou ba pesi au trône. Alors nani asali bongo parce que ma belle oyo maman les rassombi selon ba document au monde a monaki yo ta mega ki ko se présenter officiellement et pas na yo mais nani ngo to zot benga kombo oyo aye ko komi koti sa yo sinzili ya ma belle même si ozola la et si ko zola la main mato inayo motema nayo tebi kezola na ndunde. Merci nakoloba ke muto ya sali wana ezalaki volonté naye na ndenge nini ponga chef na ebite
posokinga na yeba ki na ko permettre en hotel okola na yebite za volonté na ye ya sali na ye ngape na pe na ko perdre le côté perte soki ko zaleza ya ye pota oyo ya linga osala place mususu aye ko sala awa tita oyo mama ko libérer ya sala place mususu déjà za na perte ngana na perte te mfumu akotika la mfumu nkolo ferme pe akotika la nkolo ferme posoki pengate ye mama pe ake na na façon na ye elinga za la ka po mama pe azana volonté pe tangwa ke na façon na ye pe alubite chef pe azali ndenga pe to se retrouver solution oyo voilà de retrouver solution oyo oyo on espère pe parce fantastique info azali la liste du colo ya dessus yo enfin que solution ya malamu mo na parce que biso tozali interface ya diaspora congolaise biso tozali bandeko oyo tozo protéger bandeko nyonso ya ndimi ko sala bilanga parce que mboka na biso et qu'on s'est développé dans Bilanga. Tout le monde toujours que l'agriculture est la priorité des priorités. Alors tout le monde a respect, ma casse n'est pas dans Bino, au bout d'un ma belle, au bout disposé pour la bandeko, basa la misala. Pour la kokabouanana, yo chef malo banin yo koloba, na bandeko bazo landa yo mokel mobimba, bandeko oyo ba kimaki, pour la dernière fois, au lobe kapi kopé sa ronso message, au mi kopé sa ronso message chef. Message zaka kake bazonga to sa la misala. Soki to vandi kaka na chasa tuko nyokwamo nga yeyo na yeko zonga malgré na zongi mingi mingi pona dossier ya mama Charlie me kozonga mobimba yango seke mwaena zanga lisuko to ezate biso tu bande ko to kimaki na ba chef to zonga to bangelo ko te ba mboka ba soda bazali to zonga to sala misala to fanda ndenge to zalaka voilà merci beaucoup madame des fantastiques info to landi message ya chef ndenga meki ko pesa la biso soki ezali mbaloli biso ota la fantastique info to sengi na yo meka ko sabone pe partager video yo e komi bandeko nyonso oyo bazali un pe na désespoir na makambo elekaki na plateau ke soki okwei kotika la libela ya kokwea te telema message ya kotelema yango eyo ezali nzambe apambola mabota na biso tokutani mbala ya nsima Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un
oyebisi bango ke basala lisusu basimba lisusu tele ko toyeli awa nzo kenena nokuna awa nga na bengi baleki ko bazala nzo masukuna e bon zela ni toke boko to ntela mtsweza ka nzelo toyeli eh ka nzelo toyeli bango pe bazala bana me basi bakoli ndenge bazala soki lelo ya bale ya robota bazala bana mikete bango lokola ba moninga bonde ko olobi azate bango ba moninga yo rotina malba ya yebinga pongale na moni emba mona reconnaître yes yo siko malobo yo koloba yango ye akosimba tanga ko mona ndeko na ko yebise to zaki na mama to zaki na fumu ta marambolo ba mibu marambolo ba mibu ba zaki bien fantastique info ngai na uta ko yebisa binoke na yaki na lobaki ke bo simba lisusu te leki kozalaji te kozalaji bo simba te ifanda bongo eh kaka ndingi na huti ko loba kuna bi na lobaki yango soki te mbele si bachaki melokola na lobaki yango ba respecter asali pelo eza pe permite eloko yozo sa ko kipe ko sika falo senga soki nazana droit ke osala yango eza permite Et qu'on peut téléphone. Ce qui peut être Namé, caca, n'a pas eu ça. Il y a pas ça. Il y a besoin de lui. Il y a Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.